Tout le monde, Kinshasa, tout le monde sera là-bas. Soirée Manouka. Thank you.
Songe Ambeli. Babeta kaliko vite. Système Eza ya Satonge bia. Lokolo moko liso moko. Ego Tanzan, monsieur Moni de Yolomide. 119 Iscariot. Diabolos. Mokomosu grand prêtre Nzambe avant d'y na paradis na jardin aïe. Azako contemple le travail bien accompli. A Monika Ravi wana mosusu aga na balabala sima. Aya lika lui non. Le tout puissant vraiment vient na ito kose li susu. Martin Kama. Kola lobi. Oye li susu. Nagaze makamoto si dosi sate. Yalo lo chouami. Pona ibi goza gana posa wo. Senga nga pardon me. Obanga gabana ngani o linga wazala tujou na molili sima na yo. Baya goza plas na yo. Olobi nini. Onon kolo. Na iga apoto kabola biloko kwa. Arena Minata. Video zwa ndambo nga pena zwa ndambo. Kula lobina lobaka na yo. Nga na mozalisi. Zwa nyoso yo lingi. Zwa nyoso. Bambongo zwa. Bawolo zwa. Balokumu zwa. Kasi. Tike langa kaka bana na ngai. Ba angel.